Bando na nga mibali, j'espère que boza bien. Omoni mwasi oza na kati ya ndako, oyokanisa aza impoli te, aza impoli te, azoko se comporter ou bien azobehave bongo mpo parce que yo oza irresponsable. Oza mpena irresponsable ya mobali. Osalelaka ye te ndenge esengaka mpena mobali asalela mwasi, ndenge mpena esengaka mpena mobali alook after mwasi ne. Yo osalaka yango te mpo likolo mwasi wana asalaka, azwaka salaire, obie mpo likolo mwasi wana azwaka mbongo ya leta, obie mbongo ya bana. Yango nde yomona yango de ekoki nango. Omoni, ntango mwasi azwaka mbongo ya mobali be, ntango mobali apesaka mwasi mbongo, oyebi ndenge esalaka elengi, esalaka mwasi lolendo. Tala ntina niveau basi ebele bakoma mpona kaka azwa zero te na réseaux sociaux. Bakoma kosala ndeni asombi eloko, ye moko akomi "Merci chéri", mpo kaka aintimide réseaux sociaux, mpo ye mpo azwa réseau te.